Eh, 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 balobi toye toye na nini toye na congo cool tv congo cool tv oyo makambo nyonso eza cool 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 théâtre ya cool Musique ya cool, bemito ya cool. Ah oui, ah oui, Babi TV comme elengi. Babi vedi masolo ya bien eza awa. Bo s'abonner massivement. Bisika ba star basangana babi makambo malamu ezalaka. Bo bo, bo s'abonner massivement na Congo Cool TV. Babi Congo Cool TV. Yo nde tembe ezoboma yo. Biso nde awa musala, biso awa nde makambo. Eh bana kin bana monde entier nga nde votre humble servante mimi kabongo la pulga nayebisi bino bosabone massivement na congo cool tv ya oloba mingi eza susu te parce que monde ezo évolue ya kosamba mingi eza te mpo toana besoin bato bazala informé à la seconde Eta lelo Congo cool TV ye. Bana mokili mobimba bino balingi ya maidjane bolole bosabone massivement na Congo cool TV mpo Congo cool TV yango nde makambo bokozwa babiloko ya moto ya maidjane bolole mpo filme ya sika ejobanda na Congo cool TV yango nde makambo. Congo Cool TV television ya biso nyonso. Congo Cool TV kitoko mpe elengi. Mikili ebele putu partout na monde nde kaka tuluba balobi bosabone ya sabone u balatana na poto te sabone u balatana na mbunzu te balobi bosabone da bomikotisa na kati awa bomona makambo ebele bosepela bateatre lokola ya bien baémission bamikindi oyo boluka nyonso tu boyuki nango kaka ah, babugar u bavandaka na gare bavilain u bazalaka na ville mingi bomona ba ah, yo tuku oluka okangela wapi yaka tukangela elona kongo kulu kongo kulu eya lokola mai mo omeli ekita mongo swa ekita mongo swa tandikita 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 Basabonaka kaka, basabonaka kaka. Abonnez-vous massivement na Congo Cool TV. Ba oyo nyonso balingaka ba film ya bien, ba émission ya bien, ba actualité ya bien. Bosabonner na Congo Cool TV. Appuyez tala fina kaka, kota fina, beta Congo Cool TV. S'abonner massivement. Bien-aimé dans le Seigneur, yo lingaka bitalatala te, yo lingaka bêtise te. Kati na Congo Cool TV, tika ete Nzambe apambola yo. Bien-aimé loba, cliquez yango, s'abonner na massivement. Na kombo na Yesu, shikabala s'abonner, s'abonner, s'abonner. Omilimo, omilimo s'abonner, s'abonner bien-aimé, s'abonner. Bonjour, Nessa Minorato, continue toujours Moussala. Je suis avec le président Faché Kalombo, président Boni. Kimi ezali mawa na motema. Mawa na motema po ozolela ndeko na yo, collègue na yo atiki biso. Nazolela d'abord mon ex-président parce que nga nazalaki chef ya répétition ya groupe na ye. Donc na vraiment na raison wana ya olela ye. Oui. Merci beaucoup Faché Kalombo. Faché Kalombo, tango oyoki sango ya ex-président na yo ekomeli yo na matoyi. Nayebi te ezwaki yo wapi, ozalaki ya na mutuka ozotambola, ozalaki ya kolala, ozalaki wa quelque part? Nazalaki na ndako likolo ya mbetu na ntango na soki nalamuki ezalaka mingi d'habitude nalaka na téléphone, na se connecté ba émission kotala et puis nayi na Facebook nde namoni publication ya Chico Pululu ndeko moko ya mwasi na Angola nde nayo komela ye, nayebisi ye kutu non mama pourquoi biloko ya boye, nayebisi nga non, ye azwi yango epa Coquette, Coquette moto apublie nde naye obenga Makoko, Makoko azolela ayebisi nga ke ye ache nangi kuna abenga yo sikoyo mais yo mpo obengi donc monstre akufi. Bon, Gérard obenga ngai, Géri Matondo ntango abengi nga. Nayebisi na bi ye ayebisi nga bi na nga abengi numéro ya monstre mais motu moko ayambi mais esoleli ya motu yango c'est comme si eh, eloko moko te ezali ya mabe. Ngai yebisi na bi bon seke ntango mosusu eza base, soki eza base na souhaite kuta ezala base, nandimi na nga lokuta base ke ezala liwa. Mais et après ba quelques minutes naye confirmer ntango papa Maswaku aye ko kopublier photo ya, ya, ya morgue, nde namoni ke oui, monstre mpenza atiki biso. Parce que lelo oyo tolela monstre, toyoki mama mbilinga mbilinga ezalaki ava ya matanga kemba na kitambo, balobi ekendeka kitambo, bandeko na yo, bacollègue no baartiste balingaki balela na stade mpona kohonorer ndenge ezalaka comme d'habitude, mais bon, bon fini kaka kokende na kitambo. Est ce que boassurer biso mwa mbutu mbutu, mwa mbilinga mingi ezala te? Bon, nga naza moto naza na kati ya organisation te. Wana question wana emérité ba bato ya organisation nde barépondre yango. E, soki mbutu mbutu ekozala, biso nyonso toza toyebi te, mais nungunungu wana mpe ngai nayokaki yango. Bon, nayebi te, tozolongwa na ebembe awa, après tokende yango kitambo et on verra ce qui va se passer là-bas. Merci beaucoup le président Faché Kalombo. Mes condoléances à toi. Nga na ye te mpo bato bayaka to bayaka te, nga na ye mpo nazwi temps. Peut-être après nga moto mosusu akozwa mpe temps aoya, bantu mosusu mpe mosusu baa na nzela, bamisie mosusu mosusu mpe mosusu bakozala lobi na enterrement. Voilà, donc nga na ye olela ndeko na biso, aza artiste lokola nga, atiki biso ndenge nga mpe jour na kokufa baya olela nga. Mais bango balela mwa trop, balobaki makambo nyonso basalaka, makambo ekwelaka baartiste comédien, baartiste musicien baparticipaka te. Tomoni lelo yo oparticipe mpo oyo olandi bandeko na yo ya théâtre oyo bosalaka na bango kaka oyo tobengi art. Différence eza bino boyembaka, bango basalaka art dramatique. So balobaka bongo, kasi tomonana te, biso oyo tokomomonana. Donc nga na yo représente bamusicien nyonso. Merci bina file, tokozwa batembele te. Nayebi te message okozala nango eza nini mpona bandeko na yo baartiste mosusu oyo baza nano na ndako, peut-être bakoka message oyo baassiste mpe bandeko na bango mosusu baartiste. Bongisa bizaleli, bolobi eza ya Nzambe, moninga nanga jalousie na yo okokende wapi? Motema mabe okozanga lola, kindoki na yo okokende wapi? Mwana mama okozanga lola, ata obomi ngai yo mpe okokufa kaka, liwa eza mokano ya Nzambe. Oyebi ke nzembo mpe ebangisa ya bamelomane, bamelomane ebele babangaki na nzembo, bamonaki kaka bina filo ozotika bango mpe na chanson oyo. Non, ezalaki conseil, ezalaki conseil, tobongisa bizaleli, toliaka, tobombaka mpe mpo na bana, mpo na bandeko, parce que oyo eyaka lobi toyebaka te, liwa eyaka kaka brusque. Voilà. Bana maki makiza eleni makiza bamakiza oyo oyo, oui oui, oyo pululu azalaki mwana ya papa vie de loin. Voilà, pièce wana nde markanga makasi. Merci. Donc, il y a des fois mpe ozalaka na ntango otala mpe bapièce oyo bandeko na biso basalaka? Na natala, ngai nakoma nzembo ti donc nakoma nzembo, donc fo natalaka trop théâtre, natalaka trop bafilm. Ouais, merci. Ok, merci. Ezalaki par rapport ya matanga, tokozwa ota milité. Merci na bino, merci na action. Merci beaucoup bana poto wana bota olanda bongo interview ya artiste bina filio. Tozwa kuna sikoyo toyebi koyamba te moko ya ya baartiste comédien sikoyo na nkombo ya R10 ya Fufu Niara, balobi le fils ya Modero, moto aliaka fwa pamba. Fufu Niara, boni? Bien, napesi bafanatike oyo bato tu baza na moment oyo na ntango ya pasi, tozokompatisa na bango, tozalaka na motema, tozala fort. Boyebi ke nano tozalaka zalaka na biso, mais esengo na mingi tous les jours de temps par rapport ya nouvelle oyo ntango nouvelle ekomelaki, ozalaki? Nga nouvelle ekomela nga, nalala kutu, nazalaki osala internet 3 heures na krata, nalali, babengi nga na 8 heures pa fanatique amoni oyo na Facebook R10, namoni a bapublie Chiko Pululu akufi. Est ce que c'est vrai? En fait, lokola tozala na capacité no ya opesa information oza sur te, il faut nga mpe nazwa information mpa bandeko kofongola, nafongolaka internet mpona bando benga bandeko, namona Renate Ndaya yinda tiango, Renate Ndaya yinda ti mwana mbongo ye moto apublie esingaki akufi nango, mpe Fali Maswaku natiaki yango na mwa naoconfirme mpe akufi yango, mpe nazwaki temps baya na tuni oza oyo baokende na ye na hôpital, tokende na cinquantenaire hôpital nde mpe nazwaki temps koinforme bafanatike baotuna biso ya paska ezali topartage lisusu na ye même scène te na Chikokulu oyo naoloba. Tomonana ne lisusu te. Atiki famille, atiki bandeko. Douleur ya kokabwana ensemble, hein? Douleur oyo eza ya kokabwana vraiment ensemble, eza pasi. Séparation bomona lisusu te na lelo biso toye na mort. Koloba toya na baplace ya bamatanga boye bopesa biso makasi toyebaka on est des humains. Lelo Chico Pululu akufi alai na mort, lobi mpe eza fine bato baoya boye na mort. Place nazala na fete nazala ndeko biso topesa biso conscience, conscience na biso esalama, conscience na biso esalama. Yango wana toye biso tu tocomprendre eza place ya esengo te, a eza place ya esengo te. Biso tufo tozala mawa, ata na oya te na ozala boye, mais attitude na biso toyebake toza na mpasi. Lelo moninga akei, lobi ekozanga, lobi koni ezanga, toza biso nyonso tout homme, tout homme est mortel, biso tout tokokufa. Oyo na oza kaka Chico Pululu, l'artiste ne meurt jamais. Bravo l'artiste, bravo l'artiste, que son âme repose en paix, que ton âme. Attends. Merci beaucoup euh, tous ape ba artiste mobikisi ndeko na ngai ya ntongo, ndeko na ngai ya mabele, ndeko na biso tobandani bamosala oyo malgré tosili te ngai mwa moke ya tika na kopa oyo ya ya boni. Ouais, kimia na ngolu ya Nzambe. Nabe na komba donc soki ozali ona komba 6 fois 5 ya bato oyo ya ndako mpe na ndako bayebi. C'est vraiment, c'est un ami, c'est un collègue à nous, tobandi makala mobikisi par rapport ya nouvelle oyo ekomelaki oyo na matoi ntango oyokaki ya Chiko oyo tozalaki na ye na tournage ya Mishka, ya Mishka tozalaki même si na ntango ya Mishka dimanche azalaki, lundi ozwi nouvelle ya Chiko Pula, ntango okoma na matoi tozala oyoki yango? Déjà nga téléphone na nga ntango so nalali natya souvent mode silencieux. Ntango nalamuki namoni vraiment baappel ebele mingi ezali ya bacollègue. Namiki orappele oyo ifale na rappele, bayebisi nga non, Patrick, s'il te plaît, bayebisi nga non, balingi bainforme nga kaka ke Chiko n'est plus. Donc namonaki yango ndenge ezali baje nga mo nameki obenga numero na ye nde nayaki oyamba pasteur na ye aconfirme nga. Nalukai nabenga bayeni mosusu baya mode baya mayo na koyeba nde nini tosala, parce que jour yango nzoto ezalaki vraiment bientôt remarqué na morgue, nazalaki vraiment te. Ouais, ouais, nazalaki vraiment mingi ya olala, donc voilà. Parce que biso toyebi yo na Congo, Congo Amérique TV, biso bata mingi ya na Chiko ebelebele. Puis moi je connais ce que mingi na ti kosala ya soki ekipa oyo wana. Soki ntango ozotala, ozotikala otala baevre oyo osala, moto azalaki na ye akei, atiki yo, yo moko otikali, otikali na se. Ntango corps ekobima, expression nango ezala, est ce que okosupporte choc wana to douleur wana, to au contraire ni bolobaka l'artiste ne meurt jamais, omonaka l'artiste aza? Déjà ezala mpasi po ti sikoyo ezala mpasi. Ntango sango eyaki ezala mpasi, donc na sur même petit tokende na nécropole eza mpe ka mpasi. Donc euh, y a rien à commenter là-dessus, donc ezalaka mpasi na mpasi. Ntango okomaki baorganisation, bandeko ya Kitambo balobi ke bebe ezala na Kitambo, bandeko ya théâtre balobi te balele na stade mpona kohonore bango, batana bodebataki bodebataki, bozwi compromis kolela Kitambo. Ntango okóma na Kitambo, est ce que butu moto ekozala te, bato bakamera ya bato kobeba te, bamabanga kobetama te na stade? Ozwi bacompromis bien na bana Kitambo et puis na bandeko baza kote ya Kitambo? Déjà bana Kitambo baa na mpasi lokola biso, et puis bana Kitambo bayebi ke liwa eza fait mot naturel. Ezala bien, eleka bien, je pense pas ke eloko ebeba, je pense pas que trouble mpe ezala. Donc ezalaka bien, eleka bien vraiment na sûr. Merci beaucoup Mobikisi. Ouais, je vous en prie. Merci beaucoup vraiment. Ezalaki, c'est réel plaisir mpona biso nyonso na micro na biso. Merci beaucoup wana po to bocomprendre que là c'est Mobikisi, Mobikisi tuto ya bana ye tozalaki na micro na Bonjour ndeko nanga mobali, vraiment esalinga bien, esalinga plaisir oyambi nga sur une émission na yo etaki ya débat yo Nzambe Bandal, opération liko officiel contre tous, aigle transparent, lumière ba basi, moto aleki bato nyonso tu baza wa ngai comprendre, naleki tout yo kutu eloko te nomo ndete vanoir. Oleki biso na nini? Na nyonso, na kitoko. Oleki biso, yo olekaka biso wana kempoli na kofinga bato. Babenga yango na français expression labiale, parce que je peux pas de mots, je manque de paroles. Toye awa matanga. Ya Chico Pululu akufi, collègue na biso. Papa, tunanga ba question, tunanga ba question s'il te plaît. Adebayor, yo awa oye tant que nani? Ngai, oh mais ngai aza nyonso. Na ye take artiste comédien, ya figure de ça, ya président Baptiste JB bato ya théâtre. Po Baptiste aleki tous les présidents baza awa. Mais ngai nayebi yo. Ah? Mais soki soki nafinga nafinga nga nanga clair, nga mère abotaka so azemi nanga na gambela, nabotama na zigina kuna na zanu vi nanga eza makelele, babenga yango na français chevrochement. Taka mère nanga, taka mère nanga so azemi nanga na gambela, nabotama na zigina kuna na zanu, oza ndeni Adebayor. Obota mpasi bepise ezali mpesi matungulu ezali, naza nyonso, naza dans le monde cellulaire. Adebayor, bake koganga, oui, c'est bien. Toapesi wana mort nde bekana tolela na oyo baolela, toseka na baoseka nde Bible elobi. Toye kolela Chiko Pululu. Premièrement, nano ndeko na nga atuni yo, oza lokola nani? Yo olobi ke non, lokola oza kaka artiste ya comédien. Parce que lokola artiste, tozwi otaki artiste ya comédien, tozongoli yo mwana Ferre Gola, tozwi otaki artiste ya comédien. Ntango oyokaki sango ya Chiko Pululu ke Chiko Pululu akufi, oyokaki yango, oyambaki yango ndenge nini? Vraiment esali nga bien te makasi, esali nga mabe makasi. Mais eza sango ya liwa, eza sango ya feti te. Comprendre? Sango ya liwa esalaka kaka mpasi. Comprendre? Vraiment esali nga mpasi makasi ya komona Chiko Pululu adaye, mais lipekapeka azovivre, jino na ovivre. Bango nde bato te. So bango nde bato te. Te, mais so basalaka permutation ya liwa, mais lipekapeka so akufi na famille bango apotani eloko te, mais esani. Mais lipekapeka paza star. Pululu akufi alors trop vierge, jino takomi de vierge no mwa moke. Comprendre? Pululu akufi trop vierge. Non, je ne sais pas, nga alobi nanga kaka, mais eloko esali nga kaka presque po akufi no mwana moke, akufi vraiment mwana moke. Mais ebele baye morgue awa, baye olela Pululu te, totika basentiment. Ebele baza bayosala bakindumba na bango, bayosala bakichai na bango ala matanga awa. Ebele apakoli mafuta 800 fois, mais fond d'état 30 000, fond d'état eleki mafuta na ebele, eza na sens te. Comprendre? Ebe surtout basi, surtout basi, omoni basi ebele omona bandumba na biso bayolela Pululu te. Boso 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 bango balingaka yo, oyeba ndeni ya secret. Adeba, Adeba, yo oza nzambe ya Bandal. Suko ngai azalaka pc. Oh, mela mobali Adeba star, nga nga aza plus que Michael Jackson. Omoni, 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 omoni puna na yeni bato aleli nga so mokolo kufa naza plus que Pululu. Ah, fe fe uti ko fingise pamba, fe atoyeba mama tanga pour faire tika fingise pamba po faire akaba te ana eloko te faire. Pardon, merci beaucoup Adeba. Adeba, Adeba, yo oza nzambe ya Bandal. Parce que kitambo mpe balobaki non, balelaka Pululu na kitambo. Bino bacomédien, tozwi otaka comédien, bino bacomédien bolingaki balela ye na stade. Parce que lelo bopesima na kitambo raison, bolela na kitambo. Ntango bokende na kitambo, est ce que mbutu mbutu mbilinga mbilinga ekozala te entre bino na bana kitambo? Bon, omoni question otuni ngai wana, tozalaki na baréunion ya président Masumu Ebende, tozalaki na réunion ya président Saisai, toyokaki oyo elekaki. Normalement batanga Pululu fala tiango na kati ya martyr, mais esi ya terrain net, mais simbi te po msusu martyr match ekozala bokiposi ekozala ebele. Mais Pulu amona kitambo, malgré tout amona kitambo, mais aza star ya kitambo kaka te, aza star partout. Yo nga aloba na lisese, mwasi soki aza na zemi, mwana aza ya ye moko, mais so mwana abotami akoma mpona tout le monde. Ya ndenge Chiko Pululu aza, aza comédie mwana kitambo, mais aza comédie kaka, comédie ya kitambo te, mais aza comédie ya presque ya 24 communes. Mais toyaki na choix te, Pululu baolele na kati ya stade ya Vélodrome, elongo normal. So ayaka ta Vélodrome esani elongo eloko te, mais toboyi nde trouble ezala matanga mpo Pululu azalaki kuna te, Pululu azalaki ayi Rambo te, Pulu azalaki Goldberg te, Pulu azalaki artiste comédien. Oyo amoni ke charge ofinga to matanga batikela ngo nga. Oyo amoni ke oya matanga mpona kosala bambrima na ofinga tout le monde. S'il vous plaît, charge ya matanga ya Pulu ya kofinga bato batikela ngo nga. Oyo amoni ke oya matanga mpona kofinga bato nga bakodemare makasi. Merci beaucoup Adeba, nayebi ka tozwa temps osala na émission mobimba tosola mambo oyo. Merci beaucoup, là c'était Adebayor balobi, Adebayor charge ya kofinga eza ye batikela ye ndenge moko alobi. Toza bona papa Bossé, namoni mpe papa Bossé, balobi papa Bossé moto arapelaka biso ba 1987, ba année oyo, ba année, ba année, année. Papa Bossé, mbote. Mbote papa. Boni santé? Ngolu toujours na grâce. Toujours lisusu awa toyebi ke oza na mawa, oye kolela collègue na yo, ndeko na yo, leki na yo Chiko Pululu oyo bozalaka na ye mpe bozwa temps kopartage mambo ebele. Nouvelle wana ntango ekomelaki yo, ezwaki yo wapi mpe esalaki yo ndenge? Je manquais même des mots, ezangisanga na maloba oloba, parce que il était cher, c'est vraiment une icône, c'est un frère de moi depuis tokabola na Chiko biloko mosusu je peux pas dire à la télé, mais vraiment nazangi na maloba oloba. Jour yango elekisanga na libumu, nakoka même pas osala kolia, ata kolia pambo te. Donc c'est un peu ça, voilà. Merci beaucoup papa Bossé, nayebi ke non, tout au long ya baobsèque ya matanga oyo on prend le temps ya kosola ya kosala momebele. Merci beaucoup. Merci beaucoup bana poto, tozo continuer, tozo continuer toujours na kotambola na biso. Merci beaucoup aux fidèles internautes. Nene Sabino Keno, Abi TV za Radio T. Donc je suis avec ma maman chérie, je l'appelle comme ça, ya Anna Chika Thérèse, ya Ndenge Betanga, yenda baptisanga comme ya chef d'état-major général. Maman nanga moko soda na yo maman boni. Ah bien yaya Gucci. Maman euh tuto yeba tango la vandaki na ndako sanga pulu le komelio na matoi. Oyambaki yango ndenge nini? Et puis ekutaki wapi? En tout cas sango pulu le saki pasi ya kosakana te. Maladi te eloko te boya kaka toa na morgue moto akufi. C'est triste. Donc eza pasi ko perdre mwana ya mobali jeune garçon ya boye aza na avenir molayi liboso na ye donc eza pasi. Awa tozo tolela matanga tomoni ke na ba les on dit comme entre euh, ANTPC et puis nini groupe côté ya président sai c'est moi ba nungu nungu ezalaki bino ba comédien est-ce que réellement bozui bo ranger yango bien po tolela polo na kimia? En tout cas nga biloko wana nakota yango te, nakota yango te po nalinga na nga lokuta te, nga alinga na nga bosolo oyo oyebi, oyebi nga très bien nazaka boye, nalinga na nga bosolo te. Pa président sai sai so azosala kaka mosala malamu, bravo. Et pa papa Masumu so azosala kaka mosala malamu, bravo, po tokunda ndeko na biso, biso tout ba comédien. Sai sai mwana ya papa Masumu, papa Masumu papa ya sai sai, c'est ça. Merci beaucoup maman Anna Chika Theresia euh, na ndenge opesi biso temps tozwa tosola na yo, nayebi ke non tozwa temps mpena toya na ndako tosola mambo eza ebele ebele ya sola na yo. Merci beaucoup maman, mes condoléances à toi. Merci beaucoup bana poto, tozo continuer toujours par. Merci beaucoup au fidèle internaute Ness Abno l'actualité nous biche toujours na tozo tambusa tambusa caméra na biso euh toyo okuta na bongo na l'artiste balobi nga na bengaka ye Macintosh ya oyo asalela biso bongo na biso ya Kofi Central omna boda. Donc merci à toi artiste Boni. Ouais ouais ouais, ouais chef d'état-major général Talara yo, donc merci vraiment quoi. To ya mayo to moni awa oza awa olela pe artiste moko oyo oyebi na kombo ya Chico Pululu. To to yeba tango vandaki na tango message wana yaki pa na yo. Oyambaki yango ndenge nini po ozalaki wapi? Bon, message wana esala mutu nyonso tu pasi na motema. Et puis Chico Pululu aza moko combattant oyo touta na ye na groupe Sai Sai. Donc il est vraiment biso tango toye na groupe Sai Sai, tozwa temps ya ko répéter na ye, mais temps ya tourner na ye ezalaki te, ngonga ne kokaki déjà ya kosala makambo na ye, atambusa vie na ye na ndenge ye moko alingi quoi. Akoma mpe président, esalaki mwa mpasi na ba 5 heures nga nayoka ye lisolo wana na 5 heures nde publication kaka nde ebandaka kaka, esalaki mwa mpasi mpe mawa. Et puis tozolela Pululu na même morale, même idéologie. Toza awa, toza awa na cinquantenaire, tozolongole mpe kala mingi te, toyebi te so na kati kuna eza nini, mpo banda toyaki toada ya ba 14 heures non mpe non tolongwe te, tomoni ata mwa position na moko te. So papa mbutu mutu esalami entre ANTPC et puis na na côté ya président Sai Sai, est-ce que boza bozui ba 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 ba, ba, ba disposition ya bien pour que tolela mpe Pululu na ndenge mwa kimia? D'abord omoni biso na biso towana bana Kitambo, Pululu tolinga totia na martyr te, mpo na tanda bana Kitambo badeklaraki moko ya bango azala na kati ya mabele na bango Kitambo. Ve nanga Sai Sai patron Mavinga aza mwana Kitambo guerrier combattant. Omoni ba réunion ya ve na biso ba président Masumu. Et puis président Masumu donc aza papa, mais il faut ayeba aoloba nini. Ozo comprendre? Mutu azosala ba désordre wana ya vraiment bato wana quoi, ba papa wana. Batikela biso eza matanga ba jeune. Et puis ndenge bakendaki avantage ke bakendaki. Et puis président Masumu remarque na ye nanu dans so aza papa mo malamu avant mama Olive abenga bango, abenga biso non surtout ba artiste oyo toza na kati ya, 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 ya nini na bango wana. Voilà, totia ba lar na biso ya cas de problème ke ba benga benga biso, ba benga biso ba topesa ba kombo na biso ba mboka. Après 2 jours awa bato tout tomonaki ke Pululu akufi, baye awa na matanga awa na cinquantenaire awa balela ya grave. Ozo comprendre? Après 2 jours kaka mama Olive abengi bango, abengi bango na kinga kati, tokomona ndenge babini badansa bazaiko, babini banani. Donc, babosani ke batiki Pululu na morgue, Pululu azolela, bango bazobina yango bazaiko, babini bavimba kuna. Donc na souci ezaka eza, eza même eloko oyo et se, et se répétaka, tukuta tukufisaki munanga nanga awa akufi. Bana poto to rappeler quand même parce que il faut so ya mabeza photo dénoncer. Munanga nanga kufa awa ANTPC bakenda kingakati bazalaka réunion na maman batikala kobeta lisolo ya munanga nanga te. Mais awa entre temps munanga nanga na morgue. Munaka nanga bakunda ye na, na, na veste ya kala. Cercueil uta ba président esobe. Mais entreprise bakenda kuna bazwi ba mbongo babeta lisolo wana te. Donc euh, yango moki esali pe passe ezo continuer toujours et pas Chico pour tout monde ba bauti bauti kingakati ele bazala na mawa ya ndeko na bango akufi bake kobina badasa zaiko sikoyo le problème ezalaki nini pa président masumu mpo ye nde motu aza président bacomédien yango ifale tosala élection toluka tochange président président moko ta koumela ata molai bongo et puis babenga biso bazwa bakombo na biso ekomi ntango bakende kozwa biloko kuna tokende kozwa biloko babenga bana kasi na bango oyo basala bateatre te bandeko na bango oyo basala bateatre te soa mobali tia mwa tentire sala mwa boye bokozwa biloko na kinga kati esala ma mpasi mpo na président masumu d'abord naotake ye mpo ye nde leader donc batika biso oyo aza moko combattant généraux ya groupe saisai tozolele na idéologie ave nanga fiston saisai yango wana totie matanga na biso na velodrome toboyaki kotia yango libanda martyr mpo na libanda martyr na kati ya stade ya velodrome stade ya velodrome eleki na kati ya martyr wana tomona mpe papa na biso mundweri mundweri bana lemba bana njili mpe bafashaki ti banegocie baartiste totali kaka ke kingasani baso de mouton ba desordre ebima kuna baartiste bazoka banini tolela mundweri na fikine pourquoi pas ya bango mpe bayaki te te batia mpe kaka na martyr oza comprendre donc eza mpasi mpe mawa kala mingi te tolongola phare na biso tokende pose nanu place oyo tolele kitoko na stade ya velodrome lobi déjà na ba 12h 13h tolongoli tokotike place oyo vraiment tobongiseli ye avanda mpo na libela ya vie na ye totikala kaka le jour ya ye toye totali ye tosopi mwa bafleur na biso ndenge ezalaka aza moko ya bagénéraux ya groupe saisai lokola biso ba rodriguez toza na kati ya groupe saisai wana donc soki ye azalaki généraux seke ngai nazalaki colonel fou donc nakoya kaka te kinaki généraux mpo baza ebele ozo comprendre merci na, na, na site na bino oyo nayebi ke etalama mwa trop bozalaka na souci na biso baartiste cas de problème bamo boyaka na défense yango yo il faut umela oza vraiment chef d'état major Merci beaucoup Rodriguez euh, Macintosh, merci à toi, merci na bandeko tout donc to continue toujours parcours et ça la vraiment bien. Eh, Folo Lopez ayi oza mwa musika papa bakisa mwa liloba na ndenge euh, ndenge euh, Rodriguez auti koloba. Bon nakobakisaka ya moke baprésident na biso bafungola mitema baza na motema mabe makasi vers biso bana na bango baartere na bango kimotema mabe oyo ekomi na monde art ekomi ya kindoki makasi ekomi mpena ke si ekoma tokoma no démontrer bakisi ya farafara babiloko wana nde yango tokomoboya yango na monde ya art eza propre te eza salite bafungoma mitema mpo soki tolobi baregret toza nango ya généraux na biso moko biso nde baguerrier ya groupe sai donc toza na souci makasi yango toboyi batika président sai mafinga calme asala nango makambo na ye après na suka bajuge après po pour le moment batika ya masirika ezalaka ndende ya pauvre masirika tala organisation ndenge elekaka tolela kitoko et puis ya, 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 ya frère na biso na kofi central ya joa suzuki manager bomona manager cotisation euta nulle part eza vie na nga piso saisai tozwi mundweri soki saisai akendaki anniversaire ya jb te mais est ce alingi akutana na gentini ngobila tozala sérieux masumu azalaka wapi akendaka kuna ah. Et puis eyoka lelo esali bien sa ekuta na Gentiny Ngobila a poser cas. Mm. Mais azwaki moko ya bandeko wana kuna ya NTPC soki bakomi kuna ngai ba poser cas te ngai na intérêt na ye moko. Alingaki mpe asala face kano bazwi ba papa wana mwa 2 3 4 bake kuna sai sai bayebisi Gentiny mwa esi sai sai benga famille ya Mundweri benga mwa bato na bino mwa 5 6 personnes boya tokutana na bureau yango moni ke vie na biso nyonso bato baartère tout comédien bakufa baolela bango kitoko mpo na grâce ave nanga fiso saisai lelo oyo totia matanga na biso na velodrome bino mo boya ato wana na morgue botala oyo esalami kuna donc oyo esalami kuna bomona installation ya bapodium makambo ebele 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 oyo eza oyo vie nanga saisai na souci na ye etant que patron mavinga patron bacomédien toloba vérité ntango omoni ke vérité eza soki bomoni ke mabe botikeli place wana koma président bacomédien epuis ndenge toza tozala na bureau te tokoma osalisa baréunion moto akufi boye tokoloue basale salisa epesa ye mwa idée moko boye soki batie président akoloue lupango mobimba atie babureau yo owumelelaki président wana soki naloba mabe pa masumu akolimbisa ngai so pa manani akolimbisa ngai par rapport ya masolo na ngai oyo nde naoparle bana poto baotala ngai monde entier tolelaka pululu na mpasi mpe mawa bafanatike na biso bomona kaka site oyo eza site mwa makasi etalama deya mwa trop hmm. Merci beaucoup, merci beaucoup, merci à toi Rodriguez, merci beaucoup. Oh, eza bongo Congo Cool TV avec mon boss, euh, babi boss nanga na mikila otala talanga esalaka mwa bien. Na pesi mbote na Gabana balobi président Gabana, président Gabana ba mbote na musika, hein, ba mbote na musika, président Gabana ba mbote na ye komela kuna esalaka mwa bien donc euh, merci beaucoup. Merci na bato tout, merci beaucoup Rodriguez, toujours continuer toujours chemin, toujours sala musala esalaka mwa bien. Merci.